Capage TV. Capage TV. Landa histoire oyo ya ndeko na biso auti ko bala kala mingi te ndeko Dola Star o abala ki maman na biso prix Frida ekufeli pe historique wana en tant que homme de Dieu muto pa ya zalaka na komona spirituellement bamsu balobi pe balataka rouge na libala bongo te ezaka pe significatif bamsusu balobi ba makambo ebele ebimi en tant que homme de Dieu okoloba nini avant au kota na ba som o bombeli biso lelo libala est trop spirituel. Vous comprenez ça, Cynthia? Avant, il y a aucun bala moisi. Il faut ça l'examen. Autant non maman naïe, autant li papa naïe, autant li famille maman naïe. C'est-à-dire, au louko ça analyse nous surtout banquette. Parce que des maman nazali n'yé pas aux aïlou na katanda. Oui, l'espérance c'est d'abord. Couple wana, kubandana. Ceux qui bakende ki l'église, pasteur o abatisaki, oyo apambolaki libala. Tokiti tokamati parrain, tokiti tokamati ba parents, tokiti tokamati ba camarade pe. Tout le monde. Baza bato esengelaki ba inquiéter bango. Parce que tout le monde il fallait amona kamel loko moboye. Parce que Dieu ne fait rien sans révéler à ses serviteurs. Si ça va révéler bino te que bino nyos boza ba sala yete bo partir na mettre mot quelconque. Vous comprenez? Parce qu'il y a d'autres choses et l'andaka. Tout le monde a motoko la Abraham. Abraham a se retrouvé qui quelque part. Na moi Sarah. Beauté le qui makasi mokonzambo ko na lingi a Sarah. Abraham a cause que Sarah azali le kinaye. Et comme tour ya moi na Isaac. Isaac pena moi si ba komisho ki na mboka Égypte. Moi c'est Rebecca. Bato mboka wana mokonzali te peli na moi si ya Isaac. Isaac pas continue que l'équinaï. Vous comprendre. C'est que même quand papa na sala que ça ni lié. C'est pourquoi il faut que ça analyse. Qu'on soit tant plus na prière na moto bozo partager na yé boko mané un moto yo au sale combo. Ça quoi yo mobile na yo sale combo ba yé ba yé. Oh là, non, là, papa. Si quoi, soit sali motuma be combo a comelio machette tant oignon surtout le peignant. Peignel. Ah oui. Soit biso le toyeba qui maman blanche. Exact. Toyeba qui est en travers nani mobile naie. C'est-à-dire par là je comprends que mobile li pe ako lingi sabino moi si naie. Mobile pas ko yini sabina ni moi si naie. Moi si pas ko lingi sabino mobile naie. Tout pas ko yini sabina ni mobile naie. Vous comprenez? Et ça dépend de l'image où il y a vendre tant où il y a zalakate. Donc mutu bateka kende tant en absence hein. Absence naie. Bana bazo 6 examen d'état. Calamité yango examen d'état ezali kobima. Collège décarré ensemble na King Service baza vraiment en partenariat officiel. Donc parents nyonso ya lingi mwana na ye. Oyo arrivera mwana na ye akende kotanga na Canada. En tout cas, opportunité yango oya. Bon bozana moi mike bosunga bana. Ebele bosala berere boki kosomba desa c'était buna na banjela ki ça c'est kufa avant. C'est bozaki mbongo botindikeli mwana voyager, bokanyi motema 4 à 5 ans, akoy mutu munene na mboka, bozui vie. King Service en partenariat avec Collège des Carrés. Collège des Carrés ezali na Canada, précisément na Montréal. Kotanga ya awa ezama bete ça penda très bien. Mais kotanga ya awa et comment na ba anomalie ebele po ba professeur be ba futa makate ba komisi bana ba tricher mingi ba mata. Yango moni King Service autozane partenariat yo yebi kotion se trobembo se to ngi to bembuki. Préoccupation ezali kaka relevé bancaire. Soki ozali approvisionner te na compte na yo King Service à cause de la charge à partir de $50,000 pour approvisionner compte naïe. Oui, comme banda déjà ba demande sur bonxela, comment na banzela o ya venir naïe. Ba para mingi ba bakate ba kanta so kwa zimbongo pa bonxela mwana venir comme inga ngambu. O nga na kemba ki epake akemba. Te mabe. Kombo nde soko etikali yo na mwana ezalaka kombo a soni. Soko ozwaki mwana koi na kombo ne etikaka soni. Pour na kozwa visa d'études parce que ba visa au prise en charge ezali sous-souté
prise en charge eza lisusu te po cop wana esi ebebi. Mais ce que vous avez besoin, moi, on a visa d'études, en tout cas, collège Dekari est disponible pour la barre en Abinonion. Bah, frère académique, il faut qu'on foute à bien avant pour aux alana normes. Il y a collège Dekari na King Service. Vous rêvez d'un teint uniforme et éclatant? La gamme de produits Rude Beauté vous offre un soin complet pour teint d'ébène et pour teint clair. De la lotion à la vaseline pour lèvres, sans oublier les savons et les sérums pour acné. Sa gamme de produits variés élimine les taches et imperfections de votre peau tout en la gardant éclatante et uniforme. Il y a capache à haute cosocola, à pacola la gamme de beauté et arrête beauté. Bateau nios va ngite na bango ezala kaka lokola mwindu yango. Gamme oil. Ata bébé en pacola on fout à la biso pe. Kitoko. Ba o ba ngaka mu lokona ba ko ko mo rose hein, ko mu ko sisa pepso la ko pepso mu lokoti. Ritz beauté à Elvis. Oh, au monde qui batache moi ça n'inga mwindi. Rita tindeli ngai mai oil est vraiment naturel. Et copé bisayoté et ko ça leur allergie. Donc nous c'est naturel. Au moins ça Ritz beauté. Alors ça la pizza va produire kitoko. Oh ba ça on a kati mafuta. Sozo pa ko mafuta oyo ozui serum nango ko na kati. Et ça l'inconvénient monter o ata bébé en pakola. Nous avons recommandé une gamme, il y a Ritz Beauté, vous avez vraiment des colons qui sont dans Ritz Beauté. Ritz Beauté, où met là? Utilisez-les dans vos soins quotidiens pour un résultat sans précédent. Fier de ma peau, fier de Rude Beauté. Bienvenue dans Capache Télévision. Merci en tout cas de partout dans le monde. Maman Capachou, Nazana Bino et surtout Madame Nazana Robe Yama Puta Kitoko. Merci Nabasa Nanzambi Nyonson, Bazana Biso et Longo, tous partagé, Baton Abiso et Capache Télévision. Bozo prier pour Nabiso, Bozo Chabiso vraiment ma bonne de Linzambe, Apambo Labino, Makasi. Tous la prophète Enoch Awa. Merci papa pour la patience. En tout cas, moi, matériel et Boujaki, Menzamba Lubité, tous Bino. La émission Kitoko. Merci l'assistance il y a prophète Jano Bontongo Paza Awa. Merci d'avoir Olanda Biso. Tous on a besoin n'ayez mais ponda mal il y a tenir la lumière boy. Tous on a besoin papa Dior il y a ma caméra, il y a ma lumière, il y a ma micro. Merci à papa Placide pour à partir il y a Belgique kuna abina zona ba micro na yo na sombelio déjà. Botsa la makambuloko la bango, botini moi caméra, moi micro, linga Capache Télévision et ça là vraiment bien. C'est bon ça la rater ba téléspectateurs kakate. Aux milliardaires, aux moi mbongo ebi que moi 500 moi 200 moi 100 moi 50 moi $5 et au son ba caméra même ba partenaire na biso na ebi que moi liboko za makasi mais tant ozo ya ndeti bio herbe cacao boss ozana kin papa Placide o ebi biso pe caméra obi maman Capache zo caméra oyo et au sala biso vraiment bien et puis ba partenaire nyonso na ba bazoninga koya na ba bazala déjà nzambe apambola bino boya ebele ba sport to ana besoin na bino boye malamu papa Enoch bonne santé. Non, santé, malam na Angola, Nzambe, Nzamba zo bati la vraiment ça la bola monaye. Merci. En tout cas, to 5 mois bolim bisi pour na air qui mo bandaka la même moi problème technique et qui biso. Boni mosala Nzambe pe église, rappelez biso non adresse église. Adresse église tous allez. Et puis na bambote na ba Olanda biso. Adresse église tous en avenue Capella numéro 15 commune ya Kalamo. Référence quartier Yolo, Capelle les airs au Bungate. Ok. Des biscuits zali, pe na pesi bote, na batunion tout bazolanda, ba mona miracle nanzela nzambe nangai, commenter na commentaire na yo. Soit tout dit témoignage chez Rosala, malam commenter na commentaire ba commentaire pour ici na kolanda ko la peine ko bonda pour na bino et na sepe na bino makasi bon la bisu début jusqu'à la fin beaucoup ça décider. Vraiment. Et to koti na kati ya année ya sika tozo kende to koti na mois d'août oyo to silisi juillet to koti na août bilan ya batu to lobela ka pe bilan mikolo eleki ke mutu fa sala ka bilan ya année ya journée ya mois ya semaine moi rappelle na bana nzambe pour ma pe koti mingi magebe to lobi ke liwa ezana ngo na biso mais o to komi komona ezali des distractions et koti na kati ya bandini. Merci beaucoup sœur Cynthia. Et là que zo bomaba na nzambe makasi ezali distraction na balingi ko ba mesani na nzambe makasi. OK. Moi ya uto yo lo toza le 40e le 4 ou le 5 comme ça. Ngai na moi ya uto yo le 10 na kufela maman na ngai. OK. Maman na ngai azalaki azobela te, maman na ngai bonne santé, une femme courageuse, une brave femme. Moi c'est moko ya makasi vraiment. Mais mokolo moko boye.
nalali nga mwana moke ya 10 ans nalali naloti bato balati bilamba pembe bazobisa ngai yebisa mama na yo akokufa à l'époque maman wando kende mangenge à l'époque mangenge ezaki ya bana mikete oui baby lelo ya blague te esika moko vraiment bando kende kuluka nzambe nguya ngomba ezaki ngomba ya komata vraiment lelo kutu babongisa yango ekoma ma escalier à l'époque c'était pas comme ça alors nebisi maman que maman namoni bato balata bilamba pembe bebisi kokufa maman bike jamais ouais nzambe alobelaka bato lokola yote nzambe soka lingi alobela akolobela ngai servante na ye alobela nga moko alobela ngai moko ça dit nzambe alobela ka bato lokola yote yo za mwana moke écoute il faut travailler makasi na mathématiques na français na boya na la na loti ndoto wana deux fois nebisi maman a douté à Bolsus et les quelques jours après pouf baké réunion en famille yango bible bina mukanda Matthieu chapitre 10 verset 30 verset 36 bandeko bible était l'homme aura pour son ennemi les gens de sa propre famille bandeko maman babengisi na réunion na mokali aké réunion na famille na ye OK famille papa na ye baké réunion balbeti masolo titi balali 0h balamusie babi réunion zobanda 0h au lieu sosola à sosolité à monika ka normal à normaliser yango dans la vie il faut pas normaliser ma kamuso ya ko normaliser on se comprend ça sentir na vie il faut pas que mon agnon soit d'accord OK faut que ça l'analyse il faut ozo asima mutu beaucoup tena munazabi apesi félicitations il faut y apesi na félicitations pour na nini dans la vie c'est comme ça sosunda normaliser kanyon bapesi masango ali babengani ya kei bazongisi c'est-à-dire c'est comme ça mais moto azana ba sens surtout moto na kata azana ko un esprit faut atala ba paramètres babandi réunion na réunion na bango après pouf basali réunion na minuwa nesili quelques jours après maman zongi na ndako maman perdre connaissance si ememie na liwa na moya utoyo c'est-à-dire moya août eza moya réflexion moya kolongola distraction moya ko sosola katikati ya année obeti bilan de janvier ti awa au sali nini et memeli yo nini amen osoka ko ba mazambe charge te que tenzamba yebi aibi passe na ngai to ba mera apen nzambe charge te Bible bina mukanda il y a 3 Jean verset 2 Bible était bien aimé je souhaite que tu prospères en tous égards c'est-à-dire souhait nzambe ndenge zaboué yo sœur sainte au prospérer na nyonso tout et Bible bien que tu sois aussi en bonne santé amen yango na za témoignage moko maman moko na Londres maman wana biki na cancer des seins c'est-à-dire cancer des seins et nyokoli mais tango abengi ba pasteur tia ko benga komelinga bonjour mon fils na komele bonjour maman abiboni bien oh papa n'a pas de problème nazo banga ko biso yango parce que nebité juste dans les bons ou dans les mauvais parce que boko mikili yango wana na yambi kuyamba na yambie maman aimé na pesi mbote abi azasu na sikati langue soki sikati langue nebi pe sikati langue soki sikati langue za wi na l'Angleterre soki côté sikati langue na pesi soki sikati langue ngo bat bala na ngambo basali to sambeli après ko sambela nobi souhait nzambe na nzoto na yo ay papa nazo vana maladie oyo nazo nyoka manango nebi ke nzambe mukoleza kolongola kango nobi te mukolongo dezalelo parce que yemoko apesi la lobi na mukanda Matthieu 11:20 venez à moi pour tout ce qui est fatigué chargé boya nakanga verset wana abi boya yemoko mukolo makambo abosa nini boya bopesa emikumba parce que yolo bakete ya yebi Monique confusion. Zambé quoi ngaba ta confusion te. Alors tango tozui tango sambela. Le maman ko gêner pendant des jours papa na maladie yo na ko gêner sous ndenge nini. Na bi ba minga balobi nyo ba minga ndé pona maladie yo ba senga soki 5000 livres sterling. Il faut na pesa nanda munanga ezala kalobi mesko yo entre o pesa mbongo wana na o gêner des jours olobi nini. O des jours pour andolia na 18h. Abi na zo sala. Moi ni moko azawa abise sala. Asali to sambeli guérison sanini écoute c'est-à-dire moi août et ça moi il y a réflexion amen parce que ce que simbaki na JT rien ne prouve que aussi mana août vraiment ce que simi na août wa terre rien ne prouve que aussi na septembre ti ekoleka ndena kutana papa moko boabi ya bisinga prophète ngana za jeune na 45 ans n'habité
ozoloba oza jeune papa jeune il y a 45 ans ça l'a raté ozo qui na 50 ans comme peut 56 ans 60 oza jeune à 60 ans té ay ko bête makamna ba ndo négliger so ko négliger 2024 c'est ça il y a des profs que 2025 ko simba so négliger 2025 garantie mon ko tozo pesa biso la risque 2026 c'est ça et makambo molimo ça makande ni Saint-Jean si ba bloquer libala na yo ba ko libérer te que te inspiré après il en est to libérer te ezaka force contre force OK oso na malama Saint-Jean eza guerre contre guerre so bundite ba kotika te. Parce que le voleur vient pour détruire, pour égorger, pour tuer. Faut pas mono pena au koufi oui, batiki. Oui. Bango basa ma kelema na bango bandoki basangani pour ba bloquer mutu moko. OK. Ndenge moko pe biso ba na nzambe. To sala kama kelema na biso na ndenge to benga ka bengi na sambeli pona ina koti kama. OK. OK. Parce que nkolo moko lo bien te prier pour les uns, les autres. Amen. Olandi malama. Ça dit nkolo moko moni ke moto ye moko akoka te. Yango il faut associer mosusu. Amen. Yango bilobe te que les forts soutiennent les faibles. Amen. Yo cause le soukara na 30 minutes à prière, mais nga na betaka de 0h à 5h. C'est que tous andeng moko te. Amen. Na niveau molimo. Oh yo peut-être nzamba ko ya nolo dans 5 ans mais nga ko ya nanga kaka na seconde. Vous comprenez madame? Parce que nga na logique des choses certaines en ensemble la pour na motu dire mon été juste près 1 minute ou 2 minutes ici. Les résultats c'est quoi oui. Parce que moto ensemble la kamingi devant maintenant face à une situation à appliquer des bonganga. Bonganga nzambe. Ça il n'a qu'au semble la carte guerrier côté na carte en auto. Comme na bonne la lecture déjà tant ma casse na carte intimité na prière, le Saint-Esprit a scellé ngomba la moko isala. Amen. Parce que bilobi na mukanda ya Isaïe chapitre 44 verset 26 a bien été l'Éternel Dieu confirme la parole de ses serviteurs. Amen. Et il affirme ce qui produit ses envoyés. C'est-à-dire motoko ko zala bloquer le lenge kani. Ngai na ye nobi ke nzamba peso libala. Amen. Pe lola lokwa na za mosala nzambe. Et que nous autres selon 1 Corinthiens chapitre 3 verset 16. Oui, le bête n'est pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit. L'eau est approuvé en gros, pouf, et puis c'est OK. Attends, mon baki ko balate. Le kolanga na lobby, Bible lobby na mukanda Matthieu chapitre 10 verset 41. Celui qui reçoit un prophète en qualité de prophète, recevoir la groupe des prophètes, l'eau les sani est approuvé au yonga na lobby. Amen. Yango zumba kaya ba tebelo ba kutana ba vrai serviteur de Dieu, ba zo ka solution. Parce que ba oyo pe ba kutana kana ba ta forcing, ba zo forcer. Azwa ni appel, l'eau les ont reconnaître était le la pasteur. L'eau les ont reconnaître était le la prophète. L'eau les ont reconnaître était le la apôtre. C'est-à-dire amitié yemoko ou soit batie à kocha pour les intérêts privés. Batololenge wana monde spirituel ba résista kabango. Olani malam. Non olanda papa. Ba résista kabango. Mamnazolo banazo mamnazolo ba Saint. L'église ya monsieur Évangile Marana tu es quand même pas général Josué Lokamba. Nazali chargé ya délivrance l'église Mobimba. OK. Nakambaka tout un département. OK. C'est-à-dire makamnazolo bo mamonazo ba ya délivrance yo tous konso na ebi makambo ni zalaka. Amen. En soi délivrance lobi ko ya moto ezaka procité Saint Saintia. Le nom de Jésus ezala ko la arme. Amen. Au moninga ici ba pesinga yi par exemple GP ou soit mundu ki marque nyosoto. Nga epa na nga na osimba ngo bo Saint Saintia et comme ninga ko jouer. Moto akoya na nzete ko banda kuna tia ya atteindre nga betinga penzeta ngo nga na timika mundu ki ona mboko na ngai. Soit timbe de yaki na yebita ko yata siminga na nzoto nga simika mundu ki na maboko wana. Parce que na yebi ko sela yango te. Le nom de Jésus est à arme ya niveau ya likolo. Amen. Oyo etiraka et persaka bisika nyosoto. C'est-à-dire moto azana ba démo par exemple ya mari de nuit. Na ko bisete que délivrance a persiste parce que suffit le nom de Jésus. Amen. Et pas ya moto yo. L'apôtre Paul na mukanda Galates chapitre 2 verset 20. Abi j'étais crucifié avec Christ. Crucifié avec Christ c'est l'axinine. Nabaka kindumba na ngai na ekulusu. Nabaka lokuta na ngopi na ekulusu. Nabaka escroquerie na ngopi na ekulusu. Nabaka kimuibi wapi na ekulusu. Si moi je vis, ce n'est pas moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. Amen. C'est-à-dire ceux qui y sont obligés na kati na yo. Le nom de Jésus tangi yango. Amen. Et que aussi ton corps 1 Corinthiens 3:16 et le temple du Saint-Esprit, l'eau les a approuvé, milou mabezo kende sans couteau au forcé. Vous comprenez? Non là. Ba se rebelle bazana poto na mbaki ndeko moko ndeko Jackson na Suisse.
Abina bengi déjà 40 pasteurs yango dans association te. Oko association te parce que bengi bato bazui bazana mantoté. Bazana pouvoir te. Parce que les 7 fils de Stéphane Mokanda acte. Bakmoni liboma. Baby si liboma toya ko benga na yo na kombo ya Yesu o ya porte Paul ateyaka. Liboma bisi milieu mabe lobi. Toyebi Paul, toyebi Yesu mais bino bozaba banani. Les mondes spirituels reconnaître bangote parce que plusieurs bakanisa ko sela nzambe et pesemeli motonyo surtout te ser Cynthia. Ozola ser Cynthia. Liboma ya fou de Gabdala. Après guérison na ye, abisi Yesu ki nazola ndo parti so bikola nanga te zonga na famille na yo. Mais tout le monde a motomo ko abisi Yesu ke tikanga na ke no kunda papa nanga ku final la so bike laisser les morts enterrer leurs morts. Ça dit tike bembemeo landanga ye. C'est-à-dire, ce n'est pas tout le monde qui est sur la poste de laïque, pasteur, tout ce qu'on sort. Ok. Il y a un correctif. Est-ce que tous sont-ils appelés à être apôtres? Non. C'est-à-dire, motosko koute na yo aza bengami. Pe azana pouvoir, pe azwa mandat, soit sambeli po na yo, problème na yo, solution. On a dit ça, yango wana batu bazo, balukana ba problème na bango. Sikoyo Satan asala kandere nini? Soit coup à Monique ou un vrai serviteur. À côté na kata molima ba doute. Molimo y a incrédulité de cœur. On a ni malam. Molimo y a incrédulité de cœur. Molimo y a moté mamoko o sala o se planayete. Pour la délivrance côté. OK. Récemment la maki maman moko boya on a mo ani ba utaki poto sœur Nadine. Sœur Nadine maman na benga ina téléphone moi nanga zoya beaucoup tanaye. Siko tant maman zo benga na zomona. Mais c'est que les autres sont moto, les autres. C'est saint. Les autres sont autres. Ah. Nabi maman ya katokutana, maman yetu kutai mama. Nazomo na boyeboy. Abi on kanga ndoki. Ngai moto naza dia connaître sur une église ya préfet Pakonza Malam. Yelongo kanga ndoki ajoyo. No mama makamuna moni yango wana. Il faut les canaux de délivrance. Ozo lobiko. Abi ngai ndoki zela. Abimi. Ayena mwana ye. Ya mwasi autaki étranger mwana mwasi beke nga mna orienté à l'église na bino mokangi ndoki ndenge nini sikoyo prouver biso kazandoki siko wana yo kosani c'est ça na zui mai na ndeko mela no bima yoyo ezango na zomela na melindambo na biso ki marmu na lobeza lokuta mama mela yango otenga na komela mai note na kuti yango lo pesa kasi ya yo simbaki ozomela apesinga na melindambo no bina simbi mai yoyo soki marmu na lobeza lokuta mela mayo yo mutoe nango menga na meli yo pe mela mama boyi komela moi me mama mayo yo je osombi en quelque part mela yo to utino nango mela nebisi mwana epesa ngata mai na yo o simbi pesa ngai na simbi na meli ndamke mama na mela mama boyi komela vous comprenez c'est pourquoi l'évangile l'apôtre Paul obéit à l'évangile ce n'est pas seulement la parole mais à la démonstration de la puissance vous comprenez. Évangile toteya et singles à la compagnie na ba témoignage ndenge ba témoignaka et le bande ko lende le que unique serviteur de Dieu soit les qui na chaîne nga ba réclamation la tena mo ba témoignage ba commentaire ba vidéo ba tinga ba témoignage c'est ça ce qui confirme l'homme de Dieu. Rolanda madame c'est ça. Oui, yangonde. Alors maman wana aye ko banda ko confesser. Confession aye salimo ane kangi kingo dans l'église heureusement ba bazaki ko pekisa. Maman a ko confesser. C'est-à-dire il y a bato bongo na kati mabota. Ouais. Il y a bato bongo na kati famille, bato bongo na kati ba ba faux serviteur. Maintenant soki oyebite et si ozwami. Na soki na noa. Merci Moto Nzambe Enoch Nzambe apambola yo makasi. Na yebi ke sujet na biso pe thème na biso ezali ya kati ya psaume mais to landa histoire oyo ya ndeko na biso auti ko bala calamité ndeko Dola Star ou abalaki maman na biso prix Frida et Koufeli pe historique wana en tant qu'homme de Dieu muto pa ya zalaka na romona spirituellement ba msu ba lobi pe balata rouge na libala bongote zaka pe significatif ba msu ba lobi ba makambo ebele bimio en tant qu'homme de Dieu okolo ba nini avant au kotana ba somme au bombeli biso lelo. Merci beaucoup, Sœur Sainte. C'est là que les bossons vont aller libala. Pour libala, on comme banque sabat. Pour belé, ça va botter au koufi. Au moins libala, la façon à nos mots langue avant. Na chez entrepreneur, on a le bengue ça bien. De façon à nos mots libala. On l'aime ça maintenant, toi été.
Tigana mikoloba na sauté le mot ningena loba on a sauté ningena ko ta page moko mais na sauté ngo et façon na ndo mo libala tant on a wood na bongo le motema sika dans ndo mo libala le mo ya blague mais libala est trop spirituel. Vous comprenez ça Cynthia? Avant il y a okendo bala mwasi il faut ça l'examen oyo otana no maman na ye otali papa na ye otali famille maman na ye. C'est-à-dire, au lukosa analyse nous surtout banquette. Parce que des mamans nazali n'engagent pas aux aïlos na katanda. Oui, l'espérance c'est d'abord. Vous comprenez? Parce que il y a d'autres choses et landaka. Tout le monde a motoko la Abraham. Abraham a se retrouvé qui quelque part na mwasi na ye Sarah. Beauté le qui makasi mokonza mboko ana lingi a Sarah. Abraham a cause que Sarah azali le ki na ye. Et qu'on peut tout ya mwana Isaac. Isaac pena mwasi ba komisho ki na mboka Egypte. Mwasi ne Rebecca. Bato mboka wana mokonza ali tepeli na mwasi ya Isaac. Isaac pa cause ni ke le ki na ye. On se comprendre. C'est que même quand papa na sala que ça ni lié. C'est pourquoi il faut que ça analyse qu'on soit tant plus na prière na moto bozo partager na ye boko mané un moto yo au sale combo. Ça quoi yo mobile na yo sale combo ba ye ba ye. Oh là la malade. Non là papa. Si quoi so sali moto ma be combo a komelio machette tant onyo surtout le ko la serre peignant. Peignel. Ah oui. Soit biso le toyeba ki maman blanche exact toyeba ki en travers nani mobile na ye. C'est-à-dire par là je comprends que mobile li pe ako lingi sabino mwasi na ye. Mobile pa ko yini sabina ni mwasi na ye. Mwasi pa ko lingi sabino mobile na ye, tout pa ko yini sabina ni mobile na ye. On se comprend. Et zo dépend na image ou à vendre aka tangu ya zalakate. Donc tu vas te faire temps en absence absence na ye. Quand Nzambe na ba Nzambe sia Cynthia. Quand Nzambe zalaka na boete. Quand Nzambe zatango tika oza yo moko. Amen. Yo moko muto contrôler yo te, muto filmer yo te, au vent de sika mo boye quand Nzambe deza wana. Amen. Nzambe zo observer yo. Parce que ndenge za boye, moi par exemple muto fungula téléphone ta fait porno ezate. Parce qu'il y a des pasteurs qui ont filmé pornographie. Il y a des pasteurs qui ont fait des ndumba, bazali, bamela masanga. Mais naboye asala ngote. Vous comprenez? Asala pina coucou. C'est-à-dire image aux vendre. Na coucou, ndesala que monde spirituel et tout ça yo ou est désobéir yo. Il y a un même malade qui est abonné pour la serre pendant plusieurs années, mais même malade qui est abonné pendant 5 minutes pour faire une solution. Amen. C'est-à-dire, et ça image où il y a 20 ans qu'on a batama. Parce que dans mon monde c'est Cynthia. Pour nos matin niveau mon boué, ils ont un principe. Je te temps pense. Mais moi qu'on attend à mon côté, il milite toi devant le Seigneur, il te lèvera ta convenable. Amen. C'est dans le monde spirituel. Pour dans le monde yo, dans mon kiliawa, aux à la grande ils ont un principe, il faut s'humilier dans na batama quelque part. Parce que qu'est-ce que c'est l'artiste ou moi si nayo to couvre personne bango bande mi similier où c'est ça bah c'est la ka mettre training parce que dans monde wa ser c'est toujours un terrain net traité on nga na c'est la qui pendant nzambe te na ki pape satan te ngaza nga net ba ko lokayo oh là na ba olia yo terrain net traité il faut appartenir quelque part. L'artiste a quoi bisanga te kenda zawana succès ne comme salami asalo kaka na netre boya na côté moko ta chapwa te. Oh là là malade. Non là papa. Ah oui. Non là. Parce que en réalité moi sur yo balé. Avant même ko bala, tous allons bien consulter Nzambe. Amen. Parce que moi David Fenza malobenga David l'homme selon mon cœur à cause de la biloko ya liboso David doit reconnaître bambe bane noki. Na vie chose na moto reconnaître bambe bane te senti abo kabwana. Oui. O kolani malaba. Ya schéma mike. Na vie soit na bewana moto reconnaître bambe bane te moto ka papa raison maman raison. Moto faut kabwana ye. Amen. Jour eza pas tu le ka poison ke na kuna raison tu le poison yo parce que yenda bandaki. Holanda. Il faut zana moto atala kata tanimi a reconnaître moto wana ngana linga ba conseiller yango mona ngeza pas si moto afinga même la commentaire Holandi na Zolanda likamde
bando benga David l'homme selon mon cœur, c'est parce que David David bozasna lo kalba so reconnaître berre il y a mibale David ndenga zawana abando consulter Nzambe na eloko nyonso avasala. Amen. Bato belé bo échouer na vie na domaine la libala sœur Cynthia. Oh ngamo pena victime na tcheno na lonolo après na ko mikoza liboso mais na domaine bato bazo échouer parce que c'est la sentiment na domaine la libala ezali comme sentiment kakate ezali kambuya o etangi comme ya ba énergie négative positive c'est ça olani malamu o kutana mobali azana énergie négative ou positive yo mene foye bango na ndenge nini na Jérémie 33:3 invoque moi je te réponds je te montrer les choses cachées. Amen. Oh yo yebite yango libala il faut associer le sambo. Amen. Bien que dans le sambo, tu as la catégorie à prière, tu as la catégorie à invocation. Jérémie 33 dit invoquez-moi. Invocation, parce que là on a des ordres, c'est-à-dire na kate au kangi chambre na yo mi côté ici, au réaliser présence si ensemble liboso na yo. Parce que Ndambo Tose là, c'est un esprit. Il n'est pas un humain. Les gens échouent comment? Bon, c'est balou kanza mena bonzoto o kenza baza molimo. Si on assemble pour na moto na bonzoto c'est saint atana assemble inane aobi kate parce que Dieu est esprit. Amen. Pour que les esprits là-bas tout ça bakamna loba na bango, il faut nga pena za moto ya molimo. Est-ce que vous comprenez? Non, c'est-à-dire couple wana kubandana soki bakendeki l'église pasteur o abatisaki oyo apambolaki libala tokiti tokamati parrain tokiti tokamati ba parents tokiti tokamati ba camarades pe tout le monde baza bato esengelaki ba inquiéter bango. OK. Parce que tout le monde il fallait amona kamé loko moboye parce que Dieu ne fait rien sans révéler à ses serviteurs. Si ça va révéler binoté c'est que bino nyos poza ba sal na yete bo partir na maître mo quelconque. OK. Vous comprenez? Non, là. Mais sinon, tous compatir na famille. Tous compatir na famille, mais épais sa leçon. Vraiment. Au bal on bal ikana sentiment. C'est moi Koufa, c'est Wana Koufa, c'est Rachel. C'est Rachel il a photo à Colonel Moaba Moura à l'époque. Il y a Kabila. Aïe papa tala mon bal a vie nangai. Donc à Nebi Sega que n'a de connaître consulter prophète à payer $100 no yango. Papa Azaya Nzambe $100 no yango a payer sur pour na carburant. Abisu quand appelle ce numéro no ba a une de la unité. Appelle ce numéro ba na mon aboué. Unité. 8000 unités. Depuis na somba téléphone na ngamba liboso ko ta 8000 unités. Dans un mission c'est c'est un téléphone et surtout quand il comprend que ezala vraiment na mon atteindre 8000 unités après un moment 0 moko longo etikali kaka 800 ou comment 8000 vraiment 8000 unités le téléphone a joué ban jour wana so ya mutu mais les salles d'action de grâce offrande d'action de grâce mais tant on a sambeli c'est saint na moni bala nebi ser na bina moni okufi abi sans effet na yo c'est que révélé qu'on a des bible bi bongo verset ni nyango ezala kati nabi na moni en verset alors mais on peut changer ça na kata losam. Amen. Mais en a verset. OK. Alors Sarah boy akimingai akutana mosali moko boye Moïse Kasongo Zambo ko juger ba faux serviteur de Dieu. Je n'ai pas pitié à ko dénoncer ba faux serviteur. Akute na ye andimise libala wana. Sarah bali colonel basala 3 mois ya libala. C'est à comprendre que mon bail chaque jour à Bimaka. Akindaka wat atako patron mais chaque jour abjou mo binga na Holandela ye. Akota na kata mutuka na coffre abatami. Mon bail abimika ka boya ke yo sukola 6e chérie au revoir. Zoka Shiraza na kata coffre. Aza juja. Pas mbala bimi. Babi ba ke opération. Ba koteli potier mo ba kangi potier wana bazo kate kingo. So moi c'est ça qui t'a qui déjà abattre na fleur asalini azomona. Pouf, tant ba soda ba moni ba kangi mwasi. Mobali tala boye oyo mwasi nanga bébé si mobali yo moko yebi principe vient. Oya monaka atikala ke oya monaka atikala te sinon tete no funo ne kuna. Mobali asirva ki na côté moko boye moyen te. Abi nato aussi ça to isa na ye. Na biso to no pesa parce que amoni biso. Mobala mona que je suis livré moi si babomi moi si
baye ko boka moi si liboso ya lupa c'est wana akufa kenda manque ya consulter nzambe tu es là tu souffres tu as des problèmes tu as un message nangai oui bala moko tu es là tu souffres tu as des problèmes Bible bina mukanda psaume 103 n'est peut-être encore ta verset tanga papa bien que Régine amoni ba sanga signal merci beaucoup n'espérons que tu es à l'aise zala à l'aise papa notanga psaume 103 verset 3 mais avant na verset 3 non na verset 1er psaume 103 verset 1er mon âme bénit l'Éternel que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom nyonso ya ngai kumisa kombo nzambe amen. Donc continue le verset 2. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Amen. Keba na moto ya boss na kabola mwanzanga. Ozawa no ko poto na nzela o matana kata cercueil. Na nsinde kuna mo ya bitrenga tiro ya na poto corps likolo ye na se. Badusoli mwa lidusu moko ape maka. Papa. Akenda lolinge wana. Mais quand il s'engage dans la statue wana zobina na bi o likamunini. Marabaza mokilo akenda poto le basi nyape bongo oui akenda bongo yenda betinga na kamwe famille siko ya mowei ba bien que na kati ya quelques personnes bi code que na kati ya mutaza mama akenda bongo et n'oublie aucun de ses bienfaits tu es poto na verset 3 c'est lui qui pardonne toutes tes iniquités qui guérit toutes tes maladies amen na kati ya tomo na ka maladie ya malaria te typhoïde te cancer te. Mais tout le monde a maladie de la pauvreté. Tout le monde a maladie de kozanga. C'est Cynthia. Si on a la pauvreté, il y a maladie de sekayo mais à témoin on peut se respecter. Maladie de pauvreté, maladie de célibat. Aux gens comme na ajinini au liba les athées, ça maladie. Tika papa. Si on néglige maladie on ko ronger yo ti au comme niveau mo esili. Aux wana aux dépôt kenda aux amikanda te maladie aux obela yango wana. Donc, le sambo est impacté monde physique et connecté dans le monde spirituel aux solutions. Par l'homme ne peut rien recevoir quelque chose ici sur la terre, soit pessameli et l'icoloté. Amen. Tout ce que vous lirez sur la terre sera lié où? Dans les cieux. C'est-à-dire, maladie la maladie à ouverture. Au sala mosala mais au bénéficiaire na mosala au sala katiba. Ninga bakenda liboso na yo. Ba se retrouva. Baningo bakena simana yo ba se retrouva mais yo dépose une expérience moi j'ai fait 30 ans en Belgique hein na moi na poto à 30 ans 20 ans mais le Congo sali pe ezate na poto ngolo ko sali ezate ah na ko sali ezate maladie obe la maladie avant na koto maladie physique obe la maladie spirituelle oyulu tabando tomoko olongwa de Kintuka banda kaloza na France molo to na Kintuka ozaka na bisika ya kala on appelle cette maladie réclamation et la réclamation est benda ki Simon na mukanda Luc chapitre 22 verset 31 Yesu ozoba que Simon quand il dormait le diable te réclamait c'est-à-dire Simon quand ça en bonne santé tout est le kamalam mais zo katanga la kaba réclama kayet na nguya mo quelconque nos awana makamuso que zo avancer comme talité c'est parce que ça a puissance moko et réclama kayo donc on a besoin de monganga ou ezali ngai na monganga monene Yesu na kombo na yo biko za solution amen. Oh là là malade. C'est-à-dire Bible obina mukanda 3 Jean verset que bien aimé je souhaite que tu prospères en tous égards. La Bible dit mon serviteur prospérera montera très haut. Amen. Et ça ma commune lobi yango. C'est que yo so moni vino zo prospérer te zo ngazonga sima et ça pouvoir moko e bloquer yo maladie nde yango ne singa lo sam. Oh là là malade. Type musu ya maladie. Et ça maladie ya célibat. Baninga baba la kameyo banda fiançailles malade beaucoup étape mo pouf bo kabwani c'est-à-dire eloko moko eza na kati wana o esala ke bo kabwana so négliger yango e ko inspirer peut-être mama molimo inspiraté que sali 5 inspiré za wana nzamba zo message dans le livre Agis chapitre 6 verset 13 avec kende na butu ko kwesa hôtel à papa nezo créer bino malheur. C'est que je donne ce cas à Kenda ko sortel wana te so inzamba lobele yangote je dois nga demeurer kana kata passe parce qu'il Agis chapitre 6 verset 2 le bien était temps où Israël ezake zolona ba moabit na malek baza bando ba obuka
Et ça là qui est fort. On s'en sortit, mais il y a d'autres qui viennent pour qu'il y a comme il y a un fort yo bénéficier la ngote. On a malade maladie yangwana, maladie molimo, ou est bloqué, ou est kangi parce que tout est bandaka na molimo. Type maladie monsieur de maladie nzoto. Nzoto o toza na ngo ser Saint-Chia. Ezali eloko mo motu ya makasi. Yango moni nzamba lobi nzamba zui risque. Alors, il y a 1 Corinthiens 3,16 que ne savez pas que vous évitez que votre corps est le temple du Saint-Esprit. Vous avez un risque à s'invertir dans 4 ans. Vous avez un risque. Vous êtes capable de s'invertir dans 4 ans. Vous avez un ange. Mais l'ange va sous mon côté. Mais vous avez un risque à s'invertir dans 4 ans. Parce que nous autres, nous avons la valeur. Mais si la valeur, c'est une maladie. Téléphone, c'est le Saint-Chia. Téléphone, ici, la valeur, ce téléphone est panne. C'est comme une décharge. Décharger. Ce jour en panne, décharger dans le bilan après. Ce jour en panne. Si on a négligé panoyo, nabi kete panoyo, ezakandeng ezanango, jour ezanzamba kosunga, pande kozonga normal et kozonga normalité pande ko démérite tant on a le canal réparer ça. Ce qu'on a négligé benjanya ba réparango. Nabi kete na kochangwana la buna sambela rabo sekiyate. Na tongo na ku téléphone ebongi ezaluvulu lukuta. Parce que Nzambe a place tout en ordre. Yondo koyete ko bandi sans Nzambe créativité parce que Nzambe a créé tout déjà. Oh là la malade. C'est-à-dire maladie yozobé la physique wana eza maladie moko satanique démoniaque ya mabe sengele longo. Parce qu'il y a d'autres maladies et outi na molimo atomeli bakisi combien le la papa Jean-Pierre Bina melaka 60 comprimés na journée. Atomeli bakisi ndengeni okobika te parce que outi wapina molimo. Si comme maladie bongo pone longo il faut kutana un ou un dédié. Aza kanali bumute ngambete ou aza lo ba français to la manette a pembete mais o aza loko nzambe na kati na ye. Il y a un moment où Luc chapitre 1er verset 76 et toi petit enfant yo mwana oyo tu seras appelé un prophète du très haut. Obenga mosakola niveau ya likolo. Ça y tant bat bazala ba mona mwana moko boye mais na molimo nzamba amonena ni mosakoli ya niveau ya likolo. Yango moni tant batamuki batala kanzoto nzamba sondaka le cœur. Amen. Olanda malade. Na Olanda. Ça dit maladie nini yozobela tant ozomi tala nzoto wana. Maladie yozobela. O makolo passe eza âge te mboso wana âge ni. C'est 80 quelques. Ok. 80 quelques. Papa Kengo Azaku. Papa Kengo Azaku. Alors ça fait moussa. Toujours no kaka vie mboso. Mboso 80 quelques. Moso mona mboso avandi ke makole vimbi. Oso mona mboso alali muko. Oso mona mboso cancer. O mona mboso boye. C'est-à-dire yo coûte au combien 80 tomo normalisé. Moïse mutu ya 80 afu kambanda tongo tipo quoi, c'est-à-dire osa na droit aux en bonne santé. Amen. C'est ça la volonté de Dieu. Amen. Maintenant comment on a bonne santé wana? Parce que tu as consulté les féticheurs, tu as consulté les marabouts, tu as consulté des faux serviteurs, des faux pasteurs. Dans chaque domaine il y a toujours des faux. Je sais pas bino. Vous comprenez? Même dans le domaine il y a misère chrétienne. Il y a un domaine qui profane. Mais il y a des policiers, ils ont des policiers qui ont moto mobulu moyibi. Si on a tous les policiers moyibi parce que les policiers ont des choses na poche. Oh là là madame. Ça dit c'est comme ça. Alors c'est pour cela que tu dois consulter un médecin. Oyo bisonza batie na nzela bino. Pour na kosambela pona yo, pour nous zonga na ba droit na yo. Il y a un moment où Bible Mukanda de Chroniques chapitre 20 verset 20 confiez-vous à mes serviteurs. C'est-à-dire yo so néglige ba serviteur le se confier que pas nzambe nzamba ozongo so ke na tindela que banani ba serviteur. On néglige ki bango. Olani malamu ser saint parce que les gens négligent. Abinga mo pe no sambela. Mais livre ya Job chapitre 33. Bilezo bi sabiso na livre Job chapitre 33. Bien te habité sur la moto moko bo ifala kufa. Batia ki mole mani na kata libulu. Balobaki de ke ye pona ye sili. Mais s'il rencontre s'il trouve pour lui un ange intercesseur, l'un d'entre les 1000, je change la décision. C'est-à-dire, dans 5 jours, il a le pouvoir de changer cela. Amen. Vous comprenez, madame? C'est-à-dire, c'est comme ça. Dans le monde spirituel, il y a des balances. Au moins, un pasteur, non, a peut-être 40 à 50 ou 60, 70. Mais dans le monde spirituel, il y a des degré D. Mais peut-être, moi, dans mon koboye, mais dans le monde spirituel, il y a degré 30. C'est ça. Nakuta na mwana moko ya franc-maçon, azan na degré 22 ya franc-maçonnerie. Mais papa na ya degré 5, ba on va na délivrance. Ça dit les degrés.
Yango c'est pour cela maladie aux obéla. Bible Jésus a l'obé Zamba l'obé dans Psaume 103 verset 3 il guérit toute forme de maladie. Na sambeli pour la maladie aux obéla ya santé, maladie obéla ya finance, maladie obéla ya spirituel, maladie obéla ya bana ba panzana ba kabwana. Ok bana bazali pamboli pour la parent. Olali malamu sœur Cynthia. Malade obela wana nebi souhaite Jésus a lancé invitation au moins que yo boye invitation wana a lancé invitation dans mukanda Matthieu chapitre 11 verset 28 abi venez à moi vous tous qui êtes fatigués olembi na ba problème olembi na ba charge olembi na mikakatano olembi na baboye abi venez venez. Je vous donnerai des repos. Mes conditions allez recevez mes instructions verset 29. Et dans Hébreu 11, c'est le bien été. Or, sans la foi, il lui est impossible de lui être agréable. Tant que vous avez faut qu'on dit manayo. Amen. Que n'ayez pas saint servant de Dieu à rebondir pour n'avoir une solution. Amen. Ce que vous savez, maman, quand vous avez saint saint, vous avez un mouton ligne mandaka au luka ba faute naye. Or que n'andengi toza boye, toza ngaka faute té. So vende biso nga début jusqu'à la fille luka biska na bébisa ki pono ozwela nga wana obungi nonzela. Parce qu'il y a tous les communs mortels des hommes, ce sont les erreurs. Amen. Oh là là, malam. Alors, bah problème au yo zanango. Malade yo tungisa yo. Et ça qui bloqué vine, ça qui réclamé yo tout temps au là la ka. Et senga to sambela. Zamba kota ki na suki na wana. Amen. Prophète Enoch, Nzambe a pambola yo belé parce que au pesibiso vraiment ya motuya. Nzambe a pambola yo belé. Na ba o balingi ba ya église, na ba o balingi ba zala na yo, ba partager na yo elongo. Et quoi ça va nini tu as numéro de téléphone mais dicter bango numéro na yo moko il y a téléphone voilà. Merci beaucoup. Numéro nanga de téléphone ezali plus 243 89 75 20 566 plus 243 89 75 20 566 et ça numéro nanga ya Orange c'est la kana WhatsApp ça dit benga ngai komela ngai so bengi par exemple moi na 8 na koza na okumba awa ba roulage ya izala ka kutu balela kolia bisombo maite so na kumba no yambate no parquet so na monyo insister na parquet de na bengi so bengi peut-être na koza na prière ouais là m'soupe émission boy ça dit c'est mais yo benga dès que na monyo appel na ko benga yo parce que na nigishaka motuté so moi na bengi o benga il lundi na yo rappel au mercredi c'est na ina batnando son là bango ko sambela tina rappel mais na rappela quand même ça dit combien c'est de prière na yo benga ngai confie-toi na ngai na ma problème oyo zanango prière juste il y a 2 minutes au sentir déjà que na coûté na moto wazana eloko ya nzambe muna coûté na nganga ya nzambe so ke pa nganga mokilo mona bimona mesu pa na biso bimona mesu ezali na bonzambe ozu solution mona mesu yango wana yango zo mona depuis tous ans moto moi zongela baka ebo ah pourquoi c'est parce que sans sauter OK c'est parce que nzamba zo sala c'est monisa secret nanga na lukanza makasi pour na bakaya batu yango nzamba se manifester imondsaka amen. Merci tozaki na prophète Enoch en tout cas Nzambe ya pambola yo ba o bazala mato ya koyoka ba yoka Nzambe ya pambola ba o bazolanda biso tokutani prochainement na émission ainsi ka bo partager bo benga mosala na Nzambe ozana problème moko ya maladie ozana problème moko lingi vraiment balandela yo na kati ya losambo mosala na Nzambe ya zawana espace o ezalaka mingi pour ba serviteur de Dieu parce que ngamongo na mona loboko na Nzambe yango na linga to partager na bino Nzambe ya pambola bino tokutani prochainement bye. Capage TV. Capage TV.